Il fallait oloba que non, biso oyo bakangeli biso baterrasse banini, tokofuta mbongo na fin du mois te. Il fallait oloba na biso bongo nde basali na poto. Mpo nini kozwa biso badécision minene boye pendant que toyebi ndenge tokos'en sortir te? Awa naa na kati ya terrasse na ngai. En tout cas, nayebi même mpa ndenge na kobanda te. Naza na motu mosusu apesaka mbongo te, kaka terrasse na ngai nde epesaka mbongo. Siko papa na ngai, yebisa ngai, ntango bamama na boya otelema biso, toyebisa bango nini? Fo obandela koleka na TV, oloba bien que tokofuta mbongo ya bandako te, mpo toyebi nde tosala te. Nde toza boye, toyebi ndenge tokosala te, mpo babar wana nde efutelaka biso bandako. Babar wana nde mutu esalaka no tozala boye. Sikoyo oyebisa biso, papa, so toteki te, tokozwa mbongo wapi? Répondre biso, ozonga lisusu nanu, parce que omoni cabinet no basali mosala malamu te, basali mosala malamu te. Vraiment, il fallait bayebi biso babiloko wana nyonso. Il fallait vraiment bayebi biso babiloko wana nyonso. Biso tokosuka wapi?